bolamu yozosala pona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango. navalaki nde na ere ya matanga ezali concentration ezali pere na bino te vi de loin na obengo na kombo na o parceke oza ndoki banda esi bimbaka sisi yo yebisa nazalika mnayo yo bana obotaka olia mbongo na bango na bakoko na bango obe ndenge nini donc nabotelaka bana oyeliaka bana na ngai oyi po bongo osalaka oyebi yango bien mwana ngai koko na liboso abozamiakomitina 6e ozi oleye nazandi nye bonjour nabiso bonjour nabiso bonjour yembai na boteli osu mwana mibale akomitina 6e ozi oleye sikoyo troisième ozela wana mpo oyo lisusu ye yo naye kokebisa yo nabi kebaka na yo nayebi so kebaka moi je suis né grandi matete comment nanga mpona boye te bameleke ezosala na boye kebe ezambala suka ngai nalia yo bana bakoko ya ngai nalia bango donc bana bakufaka ndenge wana kaka boye par hasard ndenge bafandi kaka boye mwana akufi ndenge wana boye po ngai nakosanga tona problème moko te oza calme naresone te bona matanga nafandi nafandaki nge na otala oyo nakosa mobulu place wana parce que bato yanga mona ngai timavoi mo soki ndenge otelenga omoni ngeke nana vitamine akolia bana papa eyebanaka clairement ngai navene otala ebele nayebi yo bien epuis nabika momekilekana eza yo yango nakoyine kokebisa yo nabike papa turo okeba na yo vi de loin keba yango me bana banakozaki ve nakobengo na komba sike fana manke o wa sorcier oza sorcier nayebi yango ndenge wana mais ya turo oyo nayebisi yo nakoseklate nakosedejeuner awa nde nakokota ndako na yo naye nga moko te Pako, maloba nous a cirque ngana ndoki. Oza ndoki. Toke no hôtel de ville o legalizango. Na lobi oza ndoki. Na legaliser ou pas ozali sorcier mais neta yeke ko kebisa o mbala ya suka keba. Keba. O azala tour azala mwana muki. Ana la troisième. OK, merci. Donc permettez quand même tour à côté de l'université. Ndoki ayoki, merci. Ça va. Yo po kinga déjà. Merci. Et puis là tellement ngo ka tenir noir hein. Olabi? Ozotombe na tenir noir parce que yo mo tozoli bana yo. Yo moko ndoki pako kebisa ngai o bavoisin bayoki te mama bayoki oyoki na sambwe bayoki ko Motomètre. Oui, bon niveau. Ah, tu n'as rappelé parce que nous avons sonné à l'INA Mayombo pour un conteneur. Voilà. Ah, il fallait que tu aies mis tout dans la carte. Dans la salle, il y a un conteneur à 40 pieds. Bon, tout ça là, boya. Veuillez, yo benga l'INA Mayombo. Yo benga l'INA comme ça, l'INA rappelé ngai. Pour qu'il t'appartient en verse. En verse, Vibino ba poto bo potala kuna ngara okendera bo magana récupérer. Ça va, c'est après ma race. OK. Bon, attends. Bon. Oui. Non, mais ça pour la moto là. Pour la moto là, on va tirer la ligne mayo. Mais Nicolas, on passe où mais les jours matin. Lina, comment c'est possible à cause de la non à Tchamou tu as aussi l'autre. Bon, moi sans balle. T'as la question de nous. On a même choqué que on a bien accouché on a massé la soupe à modèle monde de Nathalie qui n'a pas Facebook. Moi sans balle balade qui on kitoko. Parce que là tu on a pris la tu on ça bien ma casse. Nga tu là ka robe bissier, ba robe mon bobo tu est simple boule bissier mais aussi yo attend assez le boubou pédé on l'a été awa. Il se loue bien chéri. Moi on pas si que yo so mon ngati base.
Tiens, ma carrière, moi, je vais vous dire. Depuis quand on se montre là, il y a Tenga. Tu l'as reçu dans le monde. Soit tu mondes tout le monde a dérangé, général des fois. Tu l'as bien à Toba Jacques, tu l'as bien arrête, tu l'as dans les États-Unis pour la Atina Rabilamba. Il y a pas comme ça, vraiment. Nga vraiment nga ina tabilamba oyo ba otonga na ba couturier na bino ya Kinshasa et puis ya Congo. Si on a bilamba ngole ba sotonga na griffe ba koma Congo ni. Ba koma ba Congolais pesa na biso ka mambweni. Ba tamsu eyenga. Ngati la motamsu. C'est différence naza mwasi na yo. C'est mon frère yo loko boya poani. Mais on offre ngati na boutique na belé ba boutique belé bien. En général des fois valeur au pesi na o kama on est États-Unis valeur do pesi no bato banda valeur kenga mwasi ngana bulimo no suna semi loko poko ça. Car moi logique na ozo bana. Est-ce que pesi na lo mongoye que moi yutita na boutique mon boutique a bien mais belé. Ah ba na porte ba moto na kin. Mon amour s'il te plaît. Non ça on pour la allez, en plus, peut-être là, quand on joue à l'anniversaire, le mariage, je suis un mango, je suis ici. Moi, c'est là ton rabais. Ah, car il y a un bon latin, maman. Pour la police, on va tirer la balle dans la tête. Mais chérie, tu peux faire ça pour moi, s'il te plaît. Ah, ça ne me plaît pas. Je veux que ça te plaît. Pardon, moi je sais pas pardon pour elle. Que pour la tête. Sur droit on doit en fait, voilà en fait il faut donc une forme maintenant. Quoi? On s'arrête pas. On s'arrête pas. C'est pas comme ça, non. Mais ça joue à l'anniversaire, il y a mariage, il y a son auto pour que ça soit énervant. S'il te plaît, fais ça pour moi. Ma bien, qui c'est exactement qui paye les gens? On est dans le bâtiment. Eh, ils ont ma grippe. Réponds-moi d'abord, je vais chercher pour toi les médicaments. Ah, donc, santé, moi c'est dans la zone qui paye dans le mode. S'il te plaît. Attends, on va très bien chérie. Oui, attends, bien. Mais vraiment, on a question ensemble pour la preuve d'amour. Mais moi, je suis malade, mais. Non, merci, hein. Je t'aime, bébé. Moi aussi, je t'aime beaucoup. Invité, soyez vraiment. Vous avez invité moi, invité sur la soirée. Dans l'eau, bébé. Non, il y a quelqu'un qui nous kiss. Je viens, oh, s'il te plaît. Il y a quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Tu es rejoigné. Et casse-toi. You know tu vois. Ils ont d'abord la bombe là. Bon, qui sont morts, mon lobby to vandika bo disparaître ma mopé ça m'a bobi. Otoki na yebité, olobaka pété, ozoyoka pété pour. Non, le groupe là yebisa. Lobby nga c'est pas. Lobby nga c'est pas maman. Mais tana kuteli maman. Donc maman komandika kolela mikolo nyonso. Alila nika baliki na biso ni balana bakufa. Biso fa to za ko to soutenir ata maman. Mais maman mikolo nyonso na kombo na biso to za bombo. Alila rango kaka. Voilà ça. Yulanda nyonso ngam papa lo barate. Wana za maman oya boti biso. Toko tiki musika na biso te jamais. Wana za maman na biso. Maman za sundenga za abate. Dono kini maman na passe. Surtout kombo na onde tanga monga bandi suko la boni la rousse abosa na kia bota mana maman. Nous quand tu as associé maman te. Mais quand même il faut tout bana liboso ko respecter papa otozana nda kuma. Et ate ki ngana ki pi maman te na souci te non. Mais ce que papa zoboya. Sono bimbo likama. Pas si zonga papa ona. Lokola papa ebisi biso to kende te to zela timu kolo ya kondima. C'est par là que tu as ma colocona. Il y a la route, tu sois là, papa, la vache les abîmes. Aboui. Aboui, tu me colles au coup. Moi, je ne peux pas confier l'autre. Donc, bis tu tiens à peu comme maman a bis. Azam. Azam, tu es à Kanda. Kanda, on est aussi la caca. Tu es aussi la toque na biso. Il y a la route, on a pour la wana, on a la yoka. Pour y t'en a coûté maman à seper na wata mukete. Ata pena kekuna na koyeba songa na yo yebisi papa te.
Bien sûr. Kita yo nde obomba secret so ngazo kendo swati yo biso mbale ka izaka entre biso mbale. Na ko yebisa papa. Nga pe na oloba te. Mais ko sala erreur wana to betela mata mutu na liso. Poso papa yo ke mo za scandale. Au moins ninga ozo ba décision. Donc oser kutu te na betela ta mutu moke na lekai ko sango te. Nga musu na monika ekomi na monoko mutu sur ce que yo. Bonga na yebisika ngande. OK. Zo komano pa muninga moko wa. Munika ovandi be courir zate donc na kina bet na se distraire kuna tana moi j'ai juste na deuxième avenir. Tala Tala pe Pamela nzala baka pe abenga ki. Oh. Abenga ki yo. Mais banda ba ko tinga mo ntito ko tinga. Yo benga ta benga ka attraper na ngai. Bango so ya benga répondre. Donc ba ya sa répondre mo abenga pour que m'ta choc Kabila. Tu na ça le force on en zone ngo no check it no benga. D'accord. Tala de R Na yebi. La terie na bizaleli na yo. Dala terie na mosala na yo. Mais ça, on s'en est. Mais ça, on va partir à mon tour. Yo a télé message. Nangaba. Viens vous jeter. Et ciao, ciao. Capté. Et c'est rien à peine ma casse. C'est ma casse. Ouais, bah Congolais vraiment là t'es là, on est candidat dans autres le rond de mon miboma. Attends de taille sur taille sur bien. Vous jetez. Viens que vous jetez. Vous jetez 21. Yo m'ose à mettre pour tenir tous les élèves. T'es nous à mettre. Ciao. Comment on a? La validité. Papa, est-ce que mes élèves nous ont là? Il y a aussi la salle, pas de souris. Non. Chef, merci. 18. Il y a tourné. Le côté, ça a changé de forme, il y a côté, il y a soudé le karaté. 30, hein? 30, ça va jouer. Surface potentielle. Mamozo, oui, mais on très bien parce que ça me semble. Comment je t'ai vu? Moi, jusque là. Donc, on va s'arrêter, papa, là, il faut pas lui poudre. Oh, ça, c'est bon. Cassé, vous ne savez pas même. Mais qu'est-ce que tu fais, Cassé? On se tente. Sois mère. Chasser le Mbemba, demi-dié. Chasser même un papier cadet. Chasser l'équipe nationale, le capitaine. Non, le tour de la cahier. Chasser Mbemba, on va jouer. Il y a une place avec ta balle. Dans Newcastle. Dans Newcastle, en Angleterre. Chasser Mbemba, demi-dié. On va jouer, on va remettre à l'opéra. Papier cadet, on y a un papier cadet. Mais, on va la fière, on va la moto. On va la mettre à la moto. Ça, c'est mieux. Oui, ça va. Et Vética, Vética, mais ça déjà, vous savez. Oui, c'est bon. Vous savez, hein? Ah, mais alors déjà, ça va, la bonne. 100 cm. Parce qu'on a hanche awa. Awa. Nous avons une forme, nous avons un S. Un S. Et puis, horoscope nous avons un S. Tika, ça me semble. Ah ouais, déjà. Tika, nous avons bougé mon cœur. Mais on a bougé mon cœur. C'est ma tout. Attends, vous savez. Papa, s'il te plaît. On est dans ce moment pourquoi? On vit derrière moi, ça. Donc, il y a un autre pour pas poutiller, pour pas tomber, pas ça. Mais ça, c'est quel genre de mesures aux autres habitants? Mais ça, ta mère nous a assis.
Après sur le transport. Assez quoi? Papa, souvent, ça combien de temps? Parce que toujours fêté, juste fêté 9e anniversaire il y a un mariage là-dessus. On a tourné à 5 de la mois. Une semaine, on s'en express. Une semaine. Bon, express une semaine. Express, c'est un jour, mon pote. Mais biso dans 3 jours, il y a anniversaire, il y a un mariage là-dessus. Une semaine. Ça, c'est express. Il y a pas mon express ou comment? Mais soit mon express, il y a pas le jour, mon pote. L'étape de ta mère, Azali. Continuez à négocier la manne de la jour. Continuez à négocier la manne de la jour. Mais moi, 2 jours. Pour 3 jours, moi, biso dans 3e. 2 jours et demi. 2 jours et demi. Nous avons un jour, on a 12 heures. Ça va, ok, merci. Ok. Où me la vie? Merci. Mais, fais ça en confiance, c'est ça va toucher. Bien les cas votre mal bien moi évidemment dans ce type de sur la net ba na tête de na to makia iba na tête ya yo be mo na mabaya te si uri ba yo on a la libate ni tu vas ba na pembe na la tête jour et non si te plaît ya tout qui yimba Asté azo mona maya kuti makasi ala forme so tate mongine atonga bien et bien kuti banga bana batonga makasi baza na ba winza matete winza kambela. Bon, chérie, je vais te remercier pour le salut, on dit va son désir. Merci beaucoup, on va sortir, n'est-ce pas? Sortir pour aller où? Pour aller, c'est pour venir un peu manger quelque chose. Mon frère? Tu veux un frère? Oui, est-ce que tu as accepté? Ah bon? Oui. Ok. J'ai un téléphone là, ici. Ok, tu n'as pas à continuer. Tu n'as pas à continuer. On va dire la maille. Et ça va la soupe à l'émission. On va finir à Yana. Nasa fina ko nasa la ko na poto. Na fina e ko ko fina ma yana mai. Ne porte ko e poli. Singa na fingi, na fingi. Ai bo. Ando ke e ko finga. Ese si, o ka ke musina mo. Ando ke ba benga ando ke Ko mi za ni do kite. Oh, Japon. Na be sa tino la. O mo ba ndo ke. Si mo mutu ba loki yo, o ko ma o define papa no pa ndo ki, parce que kanga de fina o. Aka ando kite. Oh, aka do se ba jiro na. Papa na ngai. Ndakasha kona. Ko mama wachino lote. Boni boy ko ba. Ça ça na famille. Boni. So sani. Retirer France dans le. Na mo retirer. Retirer ngo. Na mo retirer baba ndoki. Na lobi. Bon, yo be papa no tando parce que il y a pas de preuve que tout le monde véro, banda bota na balinga été. Moi si kitoko, mais na mona ténèbres na bana ibela bota. Na ebisi véro za mbate. Ala pena poto. O ibisi mindi de aka yo. Ona bota. Kasa bota. Awa ko bala it. Awa ko bala ko bota. Mais tala potina véro bien, c'est moi ça bota. Et moi ça bota. Tala bien. Et ah to ne ya ça. Ça bota pour mona ténèbres. Na mona ténèbres tie. Na bi bota. Papa ndo. Ando kitendo ne haba ndoki. Kuti baba okufa. Ngabala okufa. Donc on se prie au changani ngwana. Natie. Natie musa. Le ça va pas citer. Moi la pas faire agent ngwana. Na 6e. Oh. Attends maternité na 6e, moi la 6e. Première fois ndimi. Deuxième fois ndimi na ratia fois na biso bala. Bino pani bala akona kufa te. Ya baba okufa. Ngana ebisa kila kile kuna na ebise na gangi na tonaki mukula na gaga ebisa soka kasi ngana na beta ya. Ngana mangina beta. O beta ni uzo beta hata tapanga. Yo beta mai. Eki ndoki makasi. Kwa ba mwana liboso kudu kuda ya 6 ya liboso kuna ngondi matu akufa kina na ndimai. Yemi bale mama. Mwana tu baba après liwana ya bimi mama loreya. Et là, on a dit, on puis charge que gouvernement peut se ba bourse à que tanga libanda. Banga ba ba poto. Ba end ba partout. Ba si on ngai o nga mona zande ngona. Ya na biso ngwe. O za mele. Il ne va pas nous confirmer parce que yo moi si o sera que yo okobeta nga ngosi mo betanga. Donc c'est kamone za ki ne va pas bien. Ah, kamone ko beta makata to dango. Oh, moi qui ndo. On a fait ba sorcier, on a sorcier. Yo. Bana bana. Ne pas ça pemba za badando. Om ndoki. Pour ni lo ta kufate. Pour ni la kusa kufate. Pour ni la kufate. Mais na bien, te na bien, to tena no. Na bien, mutu ko na yeti, mutu ko la rusa tuba. Mutu ko la rusa kinyo kiba ko le pete parce que suba suba ko itende ni. Ah mafuta mafuta. Je écoute les gens qui vont te la santé. Otando ki ba zo ila ko zo ite. Ko tena ko ne, ko ta ki ba ko le. Tika na ibisa wa. O sa na mo na kitambo. Yo ma kitambo ni. Ngala o prouver ai ba ngo. Kasi yo le be ah. Kasi yo le be bana ko. On a dit Serge Mtabala on te liboso, pour Serge ba ko na bien.
Bon, mais on a bien pourquoi? Pour la sorcellerie, na bango, nous voilà nyama, on a ndoki. Papa na ndoki, va ça sorcellerie ndoki. On va pour mangai. Ba utiliser la nayo. Ba utiliser qui yo pour la bosse angana pour mangai. Ba utiliser qui osa utiliser. Osa utiliser. Bon, ngala bisko kaza. Ndoki na confirmer kazali ndoki, aotika la ndoki. Mais ngala privé. Na privé. Na la ça. Ngala monga fula na matandira na makolwa na iba ngomba babate ba ngomba mabe mangenge ngana umakela eh na mana ba ngomba na wata ngomba ngana bisa eh soki seka lokote na ngalo wapi ngoye bango babata mbali time ya kitoko no kanga na kangate telo kaisi na ko so sela ya ko oko panda munoko la ba ni makoko na pesa ko ni makoko oyi ni makoko kuja pamba parce que ngana mona matati kibala asi ko sura kisi ya ngana mona matati kibala bakoko na nga bafana mataki bala kini bazaka biso bakumu na bateke baba ndeko na biso ngana kola biso bakoli kini biso na koli kini ko na muteke tambo ofana matete ofana barumu mais na muteke koko ngalema na de braza bakuta muna na mais papa na bakolo so ngalema na kuna ngoma koko ba famille na biso biso tuteke biso boka na biso ya ngoma bele na nga lokola na bele na nga na sai ke bele oyo kini oyo basima oyo basala ngweza biso ya kweba ngai ayona nini to ngana na mwana bana bakufa kyoto la zoba bana bakufa kinto kwa tata omoni bandoki basa be poli we men poli e bandoki poli pe maledike koko na yo tata na ondoki kasabara beta ngai ay kabara sisi beta ngai beta beta ngai beta mbala zo beta ngai yaka yo yako beta na olongwa bilamba yaka yako beta ngai yaka kabila olongwa la yo bolingo na mitema ya bato ne dépend pas na bolamu oyo ozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza ndako loba ate otoke porte te elo te maman se retrouver na kiti faut ça civiliser te yaya non mais avant na kota na toka kiti ma mundu ta répondre te yango na kota ya kamba mo kaka aninga mabete ya mais aninga mabete na kota kiti ngana utina otala vina ngamo liboso awa ma dossier njei mona poto ana kini dina be noma profiter na tala bino pe ka awa ona zonga na pali tant tota ma dossier nja yango. Non mais azala tout près d'ici car pemene la venue lundi. Dans quoi koya ah tesa kina kota bino mère. Biso pa na biso atezanda ka ya no songo ya fobengo sali texto. Azoya osali appel bon biso to faka bon. C'est bon mais ku felite ka snap na mokata mais kreli ngata da moi c'est personne. Molelo na lambite. Mais ba façon so répondre c'est comme si mo ba kanda sonné ni mais problème ça mais Kanda on to piano. Non non moi façon ça les mais c'est comme si moi bana kanda comme si moi discuter la vie na tango. Yomba kanga bino bandoki. Po yo kuta mamna ka tanda ka bato yebi sens to yebi problème to discuter la vie na tango. Yo to sentir biso. Tes mère on a grand frère na propre. C'est bon. Comprendre mère. C'est bon. Bima. Mais zéro pardon mère. Ngadi mzo benga na ndako. Ipo yo zana. Tezole ke ngande. Nga o go benga na ndako ta. Awa ya pona ngana na to ya awa air tuna lingi. Pointe, ça a visité Bima kasi Bima na kanganda po nazanga mo likolo. Bima. Mère, na bima na okina ngai. Mais makambo yo mama oyeba mo. Comprendre? Mama ko ba on peut ko benga na ndako te. Wana droit ko benga na ndako te mère. On comprend? Ah, c'est ça ni nango. Na ndawa grand frère na ngamo yo benga na ngai. Ndawa yana ngai benga na ngai. Abisi mama ka zo mbalo ba pona yo. Elle na kota ko mama na monki mama kana ka zo pona. Mbongo pena cheke zote. Te na tina mbongo te fana mbongo na yo. Mais makambo yeba ke mère oyeba ngo. Après febe na bête na benga na para oyeba ngo. Ça ni nango. Mais à partir de respect na personne on ne peut se respecter. Comprendre? On ne peut se respecter soutenir nos avant. Mère, na kai mais makambo mère oyeba ngo. Zelo omuna. Sia. Basi batanga pe boto bala ni ponzele Loli Lolita Papa
Loli. Maintenant on s'en kuna. Ouais, papa. Ok, n'est que ça la nini. Ouais. Et pas maman la bloc na osani. Papa nga vient pas maman. Ozo wanga nango. Ozo wanga nango. Ozo wanga na Lolita. J'ai de preuves que yo kendaki kuna. Ozo wanga na Lolita. Dis-moi. Que na osani kuna. Papa nga kina papa na comprendre ça na papa ki ngo na suma. Lo mo ni lewa. Loli. Osana même comportement le la maman na yo. Maman na yo soko yebaka te. Oyo ka lisolo ngo likolo. Maman na yo nakanga ina mobali na ndako. Ya mona très bien chambre munene ngana yana oya muke. Ezala mbala suka. Na ebisi yo. Lolita, ou soit okangi babiloko na yo, OK pour papa maman na yo. Papa no yi biso foto nzamba lula kuna likola zo yo kanga. Nga mama la tika la komonika na ba photo. Nga defi na ngona olakisa nga 13 photo mama za. Na na olakisa. Ozo wanga na? Papa na yebi na ngeloko tina kombo nzamba. Ozo wanga na? Lolita, si est seulement si na vérifier ça bongo que okendaki kuna. Au monde na maman na bino. Moi je ne m'aimerais pas mutaza ko entretenir ba relation directe nandoki o adika boma bomo inanga. Adika sili sanga. Na kolinga ngote. Na kolinga te atambala moko. Ce qui n'a vérifié est que la chose est telle que nga nazo kanisa. Loli au sentir. Oyeba wapi na lalaka. Alors so lingo za la camarade ndoki. To moi Ndoki, allez vivre chez Ndoki. Et pas Ndoki, que nous vendons pas naïe. Pas chez moi. Asa maman ma bé. Moi si ma bé. Yo me le ça moi si. Boza ma bé, bino basi. Ce qui n'a remarqué. Et puis n'a sali ba enquête nanga. Et que ça bongo. Lolita. Na ko reye yo. La vie n'a pas. makambo nga na oloba bomo na okabo kwa ba blague makambo ya kari e banda kala Lisette Kasingi avant qu'il de France abanda azo yebiso mama bi ayebisi ya kari mwana mwasa se comporta boye te to banda nzima te to mona okaka keno Lisette nga oloba ya nga koloba mingi na meli ngai mais nga moko mamesa constant na sali nga suna tambo to lobisa lekite nge pa kari na bina pese mbote ndako ya kari lokola fulu mama nga moko suna leki kuna mama e ba camarade ya basi ne ya mibali laisser aller moko eza kuna bakota na cuisine mabe bazonga boy mabe bafanda zui na kata salon ofandi osu makolo o matisi likola mesa voire même tina kata chambre ya kari comment ça fait que non yo za moi ça libala chambre na yo olala na mobali na yo mais camarade ya yo tina ke lala kuna kata chambre eza na ça mama air ya ngolo asa mwana po yo yebi ngana kanisa kaso na bandi koloba ne gambo pu ngana muninga na ote mama benga loko yende mutasenga kata hapo kama ni yo mkolo mwana benda ye matoi mama pesa e conseil mwana mwasi tanda ka libala aliva bongo ti tu posa la sécurité donc koloba lo camarade ya opeti sombala na butu boye oso mobali na butu boye so beta mobali na sombala mobali na ngazongo ojo tale ojo tale mobali na yo na misa bato yo ti lo tanda wana otale baye base enfin le camarade le bakalo mo e fungola saki na kuna zo mbongo eza kuna la to aye ba nyoso ezali e mobali na ngaso menga bo sana sana yango bakolo balobi te babotaka mona kasi babotaka motema te mpo ngai toli oyo na banda kopesaka Karini nayo eza lelo te wana te Karini aboti te abali te lelo baboti mosusu bayebi na kovandisa mona tete ntango mona za nano na makanisi na ye nyonso vandisa ye sola na ye loba na ye te bomo eza boye lelo lobe okobala te kasi soko obayezaka boye ngai naza mopesi tori naza mama lingomba na moname etene kasi ntango yo odi makambo mobali na yo odi boye tala mobali na ngai loba apisaki ngai boye tala mobali na ngai tolalaki ezalaki boye moninga na yo tanga oyo akoumela kosala yo mabe mwasi epe na yo eza te mama ngai nakobenga ye nabenda ye matoi ayoka moninga na deze bokwala ye wana na Afrique du Sud mwasi ya pitu nzolani baza kuna kuti baboti bazana kisasa mama na deze bokwala baboti bazana kisasa
kasi ye kuna za kuti nana pisaka ye toli kuna mona mayere mama soka pisi yo toli mbala moko evandi na bongo na yo mponga ina koyaka mekono sote na kenda karine tala boy na sam yena kishasa mtande ko banga kaka noko if joboke gaso de leaks yeso ka gani kana munena ndo ndaka ke abeta ka yeso ka zaki awo sika abeta ye akomi mosa Ouais. C'est qui? Oui, c'est moi, Béni. Bonjour. Bonjour. Nani quoi, Baya Lolita? Baya Lolita? Oui. Bazé Belé, Baya Lolita. Ya Lolita na la hausse. Ya Lolita na la hausse? Oui. Pourquoi? Ngali qui est bon, maman japonaise. Moi, la maman japonaise? Ah oui, au salami. Nata bande ko maman. Ah ouais? O papa na yo atindi yo oya kobwaka biloko na ndako oyo microbe ndoki mbwa ngulu abima bima eza tata na yo soka pesi yo biloko ya kobwaka awa na ndako oyo ekokota te bima kende avant que na simba yo mwana bima et que ça soit la dernière fois oye awa allez libanda ngulu mwana mbwa bâtard. Vous avez sur ma colonne pour moi. Bima. Voilà, ah, allez, sors. Nazangi nyoso natikali moto pamba na miswa bato solo na lapinda ngana kotika te Tala mbole beta nabo ezo bando bete beti makasi ti koti bat nandaku bat musuba kangana ba station na ba arrêt bat bakangami babata niko na mbula suka sala ni soke kati yebela okoza tena bar ona beta biero clairon mbula soka mbula kati beta clairon simba nzela te makini so pesa jo tika masanga ngo otiki yango nene lo balo boye ale ganda waza ki jouer na Angola na ale ganda ça c'est les cités na Angola équipe ni na Angola lokede mais tonga mone mbilinge bandi Sébastien Kungwati C8 abenge alekanda yaka a expliqué bitala avenir non ngeke sala noki changer ba affaire alekanda chance ayoki lelo azabi na poto bakayunza la mbila bafandi lelo na kata Angola baza toujours kaka esima parce que baza pembeni na kabushkop basek didi bango tout bazawana na bakayunza la mbila équipe mobile tout bola na mambakaba suba Moros président ba kitamo no sanga talwana bazawana de baloba solo boko et memona mabe sani kolona ngote po ebota te waka imbo asani na abu tena mamno soilika bana ba okufa jali boso akei yami balake kiba misatu ezala yo la tikelo ko pamba no lo ba na monsieur grand frère Jino la eloko nyonso na viso to mona esimba te telema luka kota bunda poza solution vina Jino la j'ai ça le bani prends ton lit marche mais yoti lelo vexone le bloquer le au marché tout là ça on a vu sur la ngiringiri ngala botem na ngiringiri ve ngiringiri ngamo na ngiringiri jour na ozo swana na ba voisin na ngana mwa matete
lelo longo matete ozongisa na ngiringiri mais nabota na ngiringiri bino wana bozana kubotami kudu na ngiringiri tango tolongo na ngiringiri awa toke na ngaba na sika kongo na ya bolafa apesa bana kuna pe bana ya bolafa pona kama kuna izana bili bolafa ti eza bolafa uta kutu eza biso sala batenso bakomona et puis komona ba ngoto eza ine biso sala ikomona ngoto eza ba chike sa biso bojino la alors ndeza boye ngana koli na yolo to na yolo na bino la avant que le banda to sala déjà avant que na perdre invitation na on a tra tant tout na quand on a tra kuna na barumbu to eva na citas cité des assassins naka na sala ta famille wana yo bota mité juno la mais tout na ba fait chiko ba ibisao na barumbu wana to sais ba sport na ba geda na ba kele belé wana ndio mudi boy o mona nzoto o eza to ta piège na banga te basala yo siko na solution ngina basala wani na tu wana ndio mwana matete mwana yolo mwana nini ofongwa matete mais ça va clair ngana lingi luka ba ndako ya mulili kota pona solution libuta na yo kota feta mbula odet lesa bote plus l'argent et kasi moi c'est makasi na poto tango makamne simba te mabolongo na sei alukelo nganzambi mais neo za bovie chapo nzambe pembeni ko maman mambi bikudi kota kota ba otimo na libulu mutu na sema kolikolo kota po eza po na libuko na yo na libota na ofi fongola mesu viozolala ajo verso da kingai makambo se pono za kinga mais ve na okosote ve na ngana boma bato Dieu na mère est celle qui ngabo pas pou wena bo ofo me mo asi kukanga bo ta ofo me na mère na kange na bo j'aime pour le thé non tela na ko be na ba double pas koto bona ba base yo to na mo tamona na mo amulia nani na dinge mutu ne travailler makasi nani ko ne travailler te tu sais ni siko conseil opesana siko so so indelinga non nana mudira vemo mo ngete sitera pour mo no zo la neti zo ba mo bo na ko ate si ba o si ma dino na so si ba ba obeta mo bien mais na sena koi na kwaite wana na mouvement jino to ba bon jino ka ba si roshi we bien de ba si roshi to mouvement kei na wine ko lobi jino na ngala mkolo bien so so batami ale ko na maeli sika ba avanti ngala batami so so la vie basi nyoso oyo vivant ba ro o nyoso na bona bolenge ta ba olelo bana Sandra mama bone Sandra ngai makambo ba wote bombela sana Sandra mama bone yo lo na prota bana boti betela yo tu pa tu be ya pa ida Sandra wala ta ko dole be o makambo ko moni na so la bone eza pe alboso pe asuka Izalate yo ba obenga bondo ke pe pa ko yo kandi no ko lo belote bana bazokufa bakoko bakufa ka bozotala na misu seke po ide lobi likambo kisi ngana wakote loka pamba ovandi loka papa toza mama te yo totika na biso makambo so leka bo yo zotala loka c'est comme si eloko ezate oya lelo ya japonais bazokufa lobi penga pe oya ngapa bakufa so na boti na bali eza normal te papa il faut totamba to lupto ba makambo yo eza normal te ezala te papa soko yo zo sola nga bi yo zo ganyela ngai papa non gangelo te na so kapasi na mutema no makambo esala magoye toza combien na liboto yo bana mibale déjà bakie biso ka boto otala kala miso yo vandi papa so comme ça ko loba pa nani so que zo simba te to yebisa nani na ko loba nani so ki yote nga soki nazo loba te puisque nazo analyser comment c'est possible oya liboso l'examen d'état akufi oya mibale examen d'état akufi bana mibale na même cas ndio somo na kimia yunga tata na yo na zui prince ya weli l'idée sur na pondo prince ya weli na États-Unis abenga big papa boluka bofali sa famille na ya mobali na ya bino ya mwasi bofana boso pakwa benga ngandoki mon dieu Vero Vero nazotambola ngafuna yebe place nini bakoko nanga bakeli na soni bofatika bobenga batuna makambo matanga babenga batuna feti mama mususu biso benga ka muta kufi mwana biso akufi ya soni na mutu mususu yoki singa soni edoka wongo ngalo yoki lokola yoki makambo matanga autina mbongo na yokaka allo vide le boni santé à tout à l'heure ciao
sikoyo ozosepe babengo mpo peso peso kozala ngana zotambola vero puisque pako ndenge akenga ndoki soni na ndeko mpona okende kotala bango nazoyeba te sikoyo nakobana okende okosani kuna yokata soni bisi na venir bakomoda obi tia pako azo bato oza ndoki na bato aveni bakomo comprendre ke makoma solo mpo soki ozalaki ozalaki na oyebaki eloko te papa nosonoki nga na oloba koza papa na nga na soni bakanga papa na bino ndoki nga na yebi ke boti biso olie biso te sikoyo osote biso komolia bakoko te papa luka solution ava trop tard ava keza trop tard pardon sikoyo ye pako kindoki yango akayenga eza kota tata bia kota mama papa tiko tunanga makambo wana makambo tooloba no tooloba awa papa eza makambo ya suri no sanga mawa esanga na mawa na soni eza normal te papa yo motala ngo vraiment boy mais ozokota ozobedenga na olala air musu na lali na raison nga bite lobi pe nga pe na se retrouver kana kako eza ka ote puisque nga tata na bino na ndoki te mais le kolo lobi na tambula on va voir ye pako lokola kayenga ndoki ye na nzambe na ye nga ndoki ekoyeba na un jour mpo nga na yebi na yebi eloko te mais tala ezalaka te bozosala bilobi bande na famille nabota mona mosusu te yo sokoleka ye na ndako kangi apimele biloko akolia mpo na nini na sansi nini yakende olukanisi motu mosusu mpo akende olie pa bato mosusu to epai ya na ye moko mama yo ozolanda diki bamba azoyebisa yo wana depuis kaka na ndako oyo ngai ngai natika mbongo ya biloko diki aliaka na miso na nga waba n'importe quoi solo ngai aloba aluka so problème nango na Karine Karine apeyaka problème ya Karine nga nayebi problème nini mpe bakoyela na Karine yebisanga nani ngai na oyeba te mpona akango Karine na ndenge azalaka alingaka bandeko oyo ngai apimela diki biloko olia biloko eza eloko nini diki yaya nayebi te tiko klase yango tiko atangaka bien kuna yo makambo nini oyebisi mama yo soki na ndako na nga bapimelo biloko olia Karine asapimelo biloko olia non grand frère ezalaka te kapimela biloko olia abenganinga mpe na kobengana après korépondre nga biloko olia eza te na ndako yo seke yo orépondaka ye mabe likambo moko mama je ne crois pas Karine abengana ye et puis apimele biloko epuis yo oliaka na miso na nga grand frère nga nataka kosela ne belle sere na nga problème kasi yo elobi mokolo yango ozalaki na mondele te non mundele nete tana uti na ozonga ndako na bolembu wana nde na expliquer mundele kutele na nzela de maloba moni ça c'est quel comportement olobi na nga mais to saki yokisika soni deva kama na nga mundele azalaki olobi na nga nengo na te oui maman na expliquer moi mundele ko mama sala nga oh mundele azalaki kuna na kata ndako yango pardon mama ya batisa tango diki autaki pa na yo aye pa na ngai aye expliquer nga ba réalité oyo likiki na ndako ngai c'est non au lieu oye sa maman pour vrai grand frère yemo voilà voilà il y a c'est a weli pressé au sein ni ya boya ko lo papa maman on y réflexion moto oza mobali diki oza petit frère nga propre c'est un problème lukanga directement sanga ko sa maman wala ko mi songi omi mwasi te ya na et puis bon c'est là ah on lire na ndako lire ate yo lire ate Nicolas Biloko donc Nicolas Biloko donc comme le rôle chinois moko boye ko fandi sa maman ko c'est n'importe quoi oui yaya tamona c'est comme si mabe mo lingo na kati wana ya on atala ki non avant na bango pa yaya fona za on na pas maman na biso responsable non avant banda na maman fallait ko bisa pas ngana za kolonda moi si apimelo biloko aza moi si na ngai wana komi kisongi yaya yo te na bebo dans le sens que même si yo ko na tante so ke musala et si kaka bon diki c'est la clair ko zaki piaka faut que fa ko senga mbongo okoki osenga mbongo pa berisele na yo te oso camarade na malobi nana solo na parent na ngana ya na ngai yo tsama lobo te mo tira ngolo mama tabi mama na ngai yo kabula na mama mama oh yaya mama la ke moni kisongi yaya ngana za na mo tira mas na ko sala mama yo binga mabeti mama po no ngondi mangati mama parce que ngana teka ko sa belle sana makam mama ngana ke kene na yo papa ko bana ye Karine akitsa mutem eloko ya te ça mon problème yo ne changer comportement voilà ça va boiter na ba projet on a rosa na ngopona yo vraiment soki boy vraiment na habité to ça va de mususu to ça ba ndeko na biso moko propre ya so ndi mangate sanga pasi makasi akanga munoko tsoko ke kosenga mbongo na male ko ya kosela mo sa bato makambo te no ko sima mutu singa na ndimi pete Karine ko apimelo biloko ko lia mo so apimelo biloko awo ko lia te
nayebisaki likambo wana tika bizaleli wana mwana ngai ikitika tika bizaleli wana yokotoki musika jour wana cherika sabengi ya bina iki comportement na yo namoni yango eza bien te bongisa boye atalisi baréalité oyo biki bera biki aza nango atalisi baréalité yango ezalaka te donc sans pide olekota yebaki oyo bokilo et non et puis ozo permettre mobali na yo amanke ngai donc c'est comme si okoma ko permettre mobali na yo amanke ngai mutu lokola pako nene ngo yebi teke pako ndenge azwilaki yo yo ozali mwasi ya pako te mais nakofinga yo ndenge nakofinga te ndenge aussi lote mobali nazofinga ngai papa est ce que mapako akolonga na ndako na ye aya ti akoya kofinga yo vraiment ndenge oyebeli pako vero ye wana Jackie Matudi na yaya na ye Pélagie aluwa ti pako azofinga bango moto bazobisaki no aza bokilo tika vero témoin yango na mangaki mpo na supportaki yango te nalobaki nokoke naloba na ye yakoya ofinga papa ndoki te soki bana bakokufa ka ye papa moto olia ya olia te vero yolono oyebisa yo yoki pako aza mobali na ngai yo oza leki okoki kotelema jamais omisaba babe yoza pako aza na raison silika papa ata yo ozosepelaki bana nga bakufaka mpe na même moment te ozokufi na 6e désima nte mwana kufi ale papa yo ozosepela pako mpe asepela te papa te pako oza osika aza na raison silika sikoyoosilikela nani ye japon papa osilikela nani azosepela bana bakufa japon seki okayenga ndoki papa ozana ndoki te ya japon toza mpe bato mama akufi atiki biso na age nini nga 2 ans yo 4 ans papa akolisi biso toko mikolo yo kolo bali nga naza ale biso te biso toya bana ete seki yo ondima ngo papa aza ndoki vero nayebi mpo aza ndoki te mi papa yo fo telema tana bana plane bazokufela nga papa olobaka eloko te osaka eloko tofanda baza kofinga nga mpona combien de fois papa il faut bunelanga moko mama abokola bino na age oyo mama mita mwasi ya papa Ernest na États-Unis alobi te bana si bakoli kozela bango mama te puisque bakozwa sanga natali siko age na bino botela suki si bokanga ndoki esili te papa nga koyokango ndoki te yo botinga na mwana yo yokango ndoki po ani nga mpona koyondima te toka permettre pako atelema deva yo aloba mafingi te peut-être kose plaindre kaka mpona ndenge azokofela bana kofingo te nga kopermettre te papa nga na site finga babotina ye po ya kofinga yo akofingo te tuka soki omoni ke to adebodati na maloba to abana bango oyo sepeli te papa limbisa ye aka mwana ndenge obotina nde mpo oboti ye limbisa ye papa na ngai papa olimbisa ye vraiment tala kaka pako ata na mwana te bana na boti na jeunesse bongo sikoyo mibale bakufa ka boye papa ata yo momitya na place na ye fisani passe nanga mpe na kimia te na ndako wana bafamile aye mokolo baloba nini ezolosakaki ngane ndoki papa baka yo ndoki te aza kose plaindre ye pako aza na ndeko na ye jino la aza makolo mbilinga ndeko kozala ndoki te kaka ngai papa mpana yo aye koloba mpa bapara na ye mpe azokende kaka kosilika alobi kaka teke mpo yo nde ozala ndoki mama tozose comprendre te prate olie image Ça va? Oui, ça va. Où tu vas? Ça va, ngai pe na iko tala ni moko awa na zati. Ya mona olinga kuna benga eme na kompa pe na chomba on pe unité zati. Yango na pour sentir na ko na chaka. Na bonga par sandé na ndako boza bien. Oui, tu vas bien. Dernièrement on a zaki kuna ndako. Pas na bino. Jaune. Et ça d'ailleurs moi de 2 semaines. Merci. Oui. Papa ebisi nga pe lo te hein. Na kuta pe bino te. Juste là kuta papa ma benga ngande simboa. Ah bon? Finga mboa ngulu afa bata. Non, arrête d'abord. Beni papa kosama mboa te papa finga la benga na yo. Na eso mambo ya solo ya la. Vous se dérangez te pona makambo. Moni biso to za famille. Biso to kolinga kokota na ba conflit o eza ya biso tino. Yo za mwana ngana za mwana. Otia mambo wana mutema te. Lobi ba parents bozala. Ke biso ba totika. Ozoyoka bosala makako. Otia ngo kuna makanizo do lekisa onsande te lo rezate. Oki ngai.
ça n'a vraiment pas si tu la comprends, il faut ça le passe. C'est le acte bien te salami. Et puis nous avons salé on a papa na yo. Le logo on a go salami. Tu as vu penata suma ko kuna tinete soto ndo. Na bikola na makambo wana ti. Kula na makambo wana te ko kota ngote d'ailleurs on a mwana mutu kula na makambo wana ti. Boto ndo kuta ndeni. Na bikola na makambo wana to kuta. Lelo to kuta ndeni. Eza horoscope. Problème ezati ata na horoscope to bando kuta na boiti to koma kuta na programme. To kingai. To kinzila mwana kwa ngape na oli na chat crédit comme ça to kwa mwana. Sawa. Barcelona azaki ngesala depuis si lati quoi tu sala bukula busisa na yele motema te toke kote mosusu simba te boso batiska ye nzambe na Barcelona azate na oloba nini na osambwa il faut que ça n'a pas tout dit. Dès qu'il a son monnaie, tout les colos. Il fallait y se prendre en charge. Aussi comme un grand garçon. Yo quand c'est nègre tata na zalaka. Ndako akulungwa lisusu na kunda ayeko kusalisa yo. Mbongwa yana yo ezaya yote ko kanisa teke biloko pe ya ndako ezaya yo. Ezaya mobali nanga tikela kanga na bi. Ezaya yo oui la yo songa lelo na kufi na ko tikela pe. Mais tiana mutu na yo cherche d'abord ta vie. Vie na ko ya ndengini natanga lobi na koma moto ndenge ya na yo na tanga. Lelo aza bien. Mais yo mutu likolo ozoluka nini na vie. Maman, comment peut-tu na fanda kabui? Mais ba na koma da grand garçon maman. Par exemple, on peut ça yote ça la ngati. Et ça la nga pasi. Mais ce que musala nde ezati musala nezo gumanga. C'est ça dans la classe. Avant comme ni sala wa. Maman ezala kana ngope. Mususo mona zotanga même temps peso sala na ye. Na mayele wapi yo? Na mayele yo komi opipesi nyoso na mayele mbongo. Maman. Ya mayele yo lata bien. Lelo lata nini? Na sala nini? Na mayele wando ozotanga ozotsala. Siko okukima classe kakati. Okupika. Sona za salite tondeni maman. Ya no sona mati yoka ngana. Mon som d'abso tondeni. Vananga ni besoin sa réponse moko et molinga tous aba offrir des meilleurs frères de père. Nazanga mtapo sanga toli. Mais la moninde mama vandi suyo a peso toli ngapi nazo profiter na ngo. Mais toli yo yango sala bande ko ngai lelo ba se tu fait na poto pour na toli. Impératrice ici le coki. Na kata Paris. Grâce à toli c'est ni. Lelo ça va.
ana poto ozwi gela ngangala hein ozwi trésor ngina mawo basa wapi bana France poni pona toli ma personne toli ezalaka la réponse te gardez toujours silence non yeah ozolo c'est comme si conseil maman zo pesa nga na zo boye osalela ngo c'est ce que maman m'a bien ezaka nini so zo pesa conseil donc faut mutu tout e baki ba zo pesa conseil to vandi la réponse mo de d'autres personnes maman na biso yo za maman na nga yo za master na nga wana famille na biso te yo ka di ba discussion muzoba na muzoba mais maman poni ka pano nga zaka toujours na faute maman faute po yo ulandaka makambo nga na lingi o salate na force ka yo te me landaka na nu mama kabo po ni mama ya boyi tika na natika ngo natala ndenge ni osupela mais yo osala ka ngote nasala nini mama comme est un ordre de veloki dika sele mwana batu boyi dika zong si bwa sali bu de ba na ndako mama nelika mama so ko sali ba plaisir ndenge on négocie anga bien tala Benedict boyitila hein mama azui trophée munene na wapi na nikili ya États-Unis. Oh, ya solo. Bakelo ça so concours na bango na makambo na bango ya ba théâtre ya nini ya ba film. Azui trophée donc bi meilleure actrice. Oui, ya kuna. Félicitations. Azo ya na février wa. Mais il faut te fêter moi. Biso kasaki musala wana théâtre za musala pamba nini lelo. Aza ko se retrouver. Vraiment. Ati molende na ye na musala na ye wana komi bien. Mais yo. Elle ko na musala. Merci maman. Il faut te fêter en moment. Il faut te fêter. Kasi on même muta mérité le qu'on a ba pesi yang. Non, to ça. Diki ko fêter c'est bon, to fêter na biso. Mais yo ka toli maman to pesa. Ah. Holanda yo moko. De masani na moko ya. Mabe. So yo be bisa mabe nso ma biso. Ça ma mama beta solo ba no de landanzela. Yaza ofele de père et de mère ye wana utuluba. Mama ye azui trophée na parce que a mérité na musalo wa salaki. Ngabe musalo wa sala un jour na ozalaka a mérité. Non na lingue. Soko se oyeninga diplôme na yo. Sana makambo mungu. Mais moi tête na yo elle a fait bien diplôme wana et a diplôme ko somba te. Mais na biso bino ba université mingi ba komo tekela bino ba diplôme na ko teka. Oh elle a peine na mayele. Ouais, so bo sisi ka parler de marbre. Botuni kaka areux. Ouais, 2 avenues. Voilà, avenue Mossoya, numéro 29. Si vous comptez de 3 à 4 parcelles, ouais, la droite. Bon, on a porté un noir, mira rose. Donc, je préfère Awa parce que Awa a une condition impeccable. Bas split, ma lili, bas condition un canon courant et qui n'a raté. Ata courant quand est-ce qu'il y a qui n'est mon et celle comme boulot boy. Maman na groupe électrogène, mbala moko. Na CP dans quartier poignet carré. Au moni en face, ba député, ba ministre. Donc on senti pendako quartier moko et la sécurité. On a 3 heures. On dirait autant à 12 heures. Donc quartier moko bien sécurisé. Et en plus, awa flat au pont mutoya loko. Ils ont dit que c'est flat muso mutoya car maman à côté non. Ah pour mutoya il faut 6 rendez-vous. Hein? Dites ça. C'est bon mon maison blanche. Le pont à Kim Kester est mené à Atikabiso. Bon, il parlait des marbres. Ma quelle est la terrasse et où t'as wapi? Où na où t'as wapi? Moyibi orta likoni no ndeni. O sati penza o ti voyage oyi oza à l'aise. Oyibi kota na confort à boyer. Donc eza kitoko tellement na libanda mais na yibite na kati. Ma copine, koto ba chambre. Sikana impeccable. Confort. Na ningi mokete. Je suis en Suisse. On est parqué. Ils ont un espace à 15 voitures. Dans ce yependa, à beaucoup de combien? Ma voiture n'a bino un espace na on a 4 maisons hautes. Est-ce que si vous tenez par exemple à l'aéroport, on sent un délit pas comme bango moko bakoya kozo parce que bana ba voiture na bango na 30e maison haute. Et koya kozo banda na aéroport et yo tiko tina 4 maison haute. Bon, ils ont bien montré celui-là.
oyebi ke eyeleki nangaka parce que na kati ya makampane awa retrouve bafuza pasi et en plus seki bapris na bino vraiment ya likolo ma copine bapris eza ata motuya te bapris abordable obangisanga oh darling bapris moko normal soki olingi ocontacte bango banimero na bango yango wana obengi bango neti JM service Jano Vuba ntatinde bino biloko na bino oyo parce que namonaki mpe abayike prochainement oyakini boyebise ni par ailleurs maison haute toujours likolo maison haute hein na avenue Monsoya numéro 29 na quartier ma campagne na arrêt 2e avenue veut dire que bana poto nyonso o bana besoin repos ya bien o la pongi loko a bébé nulle part ailleurs car na maison haute ce qu'on a car na kitambo magasin pas même 5 minutes non loin ya palais de marbre maison haute ezo ya mbaba cadre minene repos na bino est assuré sécurité ya malonga cuisine ya malonga parking hey parking ya kano standing donc confort moko na ebité côté courant bon c'est dérangé té toza na groupe na biso ya munene ba numéro yango wana bo contacter maison haute bon ça la jamais déci makelele awa ezaka té avenue Monsoya 29 maison haute ezozela bino bana poto boya tellement belé parce que ba place eza ezozela bino